Alléluia, alléluia. La grâce de Dieu, la grâce de Jésus, ça suffit pour nos vies. Pour cela, nous sommes venus encore auprès de vous, peuple de Dieu. Moi, c'est la sœur 0. Auprès de Jésus, que c'est le numéro 1, nous formons le numéro 10. Donc 1 plus 0 égale à 10. C'est la folie pour le monde. Je viens encore pour ce thème, l'enfer est réel. Mais nous avons partagé parole de Dieu avec l'interprète d'allemand. Mon thème d'aujourd'hui, c'est l'enfer est réel. Das heutige Thema ist, die Hölle ist real. Pour cela, le thème de cette chaîne est racheter le temps car les jours sont mauvais. Deswegen ist das Thema des heutigen Channel hier, wir sollen die Zeit greifen, denn wir haben nicht mehr so viel Zeit. Je vais entrer d'abord dans l'introduction. Ich möchte zuerst mal ein Intro machen. Parce que semaine passée, Letzte Woche, c'était jeudi, es war donnerstags, ça m'a montré une vision qui a troublé mon âme. Gott hat mir eine Vision gezeigt, dass meine Seele berührt oder aus der Ruhe gebracht hat. Pour cela que je viens partager encore ce thème avec vous. Deswegen wollte ich das Thema nochmal mit euch teilen. Je vais entrer dans la parole de Dieu, après nous avons parlé encore pour éclairer le peuple de Dieu, cette vision que le Seigneur m'a montrée. Wir werden zuerst in das Wort Gottes gehen und danach werden wir den Vision erklären, den Gott mir gezeigt hat. Je veux que nous puissions lire dans le livre de Luc, Ich möchte, dass wir in Lukas chapitre 16, 16, verset 19 à 31. La lecture, ça sera un peu longue. Lukas 16 von 19 bis 31. On va en lire en allemand. Nochmal. 19? Chapitre Luc, chapitre 16, Lukas 16 verset 19, von 19 31. bis 31. On lit en allemand au nom de Jésus. Da lebte einmal ein reicher Mann, erzählte Jesus. Er war immer sehr vornahm gekleidet und konnte sich Tag für Tag jedes Luxus und jedes Vergnügen leisten. Vor dem Tor seines Hauses lag aber ein schwer kranker Bettler namens Lazarus. Sein Körper war über und über mit Geschwür bedeckt. Er hoffte, seines Hungers wenigstens mit dem Abfallen aus der Küche des Reichen stillen zu können. Aber es kamen nur die Hunde und beleckten seine offenen Wunden. Schließlich starb der Bettler und die Engel brachten ihn in den Himmel. Dort dürfte er den Ehrenplatz an Abrahams Seite einnehmen. Auch der reiche Mann starb und wurde begraben. Als er sich im Totenreich wiederfand, blickte er unterm Quellen auf und erkannte ihn weiter fern Abraham mit Lazarus an seinen Seiten. Vater Abraham, rief der Reiche laut, hab Mitleid mit mir. Schick mir doch Lazarus, er soll seine Fingerspitzen ins Wasser tauchen und damit meine Zunge kühlen. Ich leide in dieser Flamme furchtbare Qualen. Abraham erwiderte, mein Sohn, erinnere dich, du hattest in deinem Leben alles gehabt, Lazarus hatte nichts. Jetzt geht es ihm gut und du musst leiden. Außerdem liegt zwischen uns und euch ein tiefen Abgrund. Niemand kann von der einen Seite zur anderen kommen, selbst wenn er es wollte. Vater Abraham, bat jetzt der Reiche, dann schicke Lazarus doch wenigstens in das Haus meines Vaters zu meinen 5 Brüdern. Er soll sie warnen, damit sie nach ihrem Tod nicht auch in diesen qualvollen Ort kommen. Aber Abraham entgegnete, deine Brüder sollen auf das hören, was sie bei Moses und den Propheten lesen können. Der Reiche widersprach, nein, Vater Abraham, erst wenn einer von den Toten zu ihnen käme, würden sie ihren Leben ändern. Doch Abraham blieb dabei. Wenn sie nicht auf Moses und die Propheten hören, werden sie sich auch nicht überzeugen lassen wenn einer von den Toten aufersteht. Amen. Awa liloba na Nzambe epesi biso histoire ya homme riche na Lazare. Hier gibt uns das Wort Gottes die Geschichte von Lazarus und dem reichen Mann. Quand nous le temps tozotanga liloba oyo, Wenn wir das Wort lesen, tozomona ke enfer ezalaki réel. sehen wir, dass hier die Hölle real ist. Po tomoni ke
homme riche akufaki, Lazare akufaki, pardon. Wir sehen, zuerst ist Lazarus verstorben, Sima homme riche akufaki. danach ist der reiche Mann gestorben. Donc ezomonisa biso Das zeigt uns, Lazare akendaki na se ya Abraham, na maboko ya Abraham, place oyo ya kimia. dass Lazarus ist zum Abraham in dem Ort gegangen, wo es ruhig war. Tokoki koloba mpona nini yo ozoyoba enfer eza réel na ntango enfer ezali te. Man kann sich fragen, warum sage ich, dass die Hölle reell ist, obwohl wir vielleicht momentan nicht in der Hölle leben. C'est vrai, Es ist wahr. pour l'instant Momentan l'enfer ezali nanu te, leben wir nicht in der Hölle. mais Aber toza kokende na place moko réservé. wir sind auf dem Weg auf einen bestimmten vorgesorgten Ort. Soki moto akufi Wenn ein Mensch stirbt, oyo azalaki sembo der treu war, akokende na place ya sembo neti Lazare akendaki e place ya père Abraham. würde dorthin gehen, wo er gerecht war und treu war. Tomoni mpe homme riche ntango akufaki Und wir sehen, als der reiche Mann gestorben lokola azalaki sembo te, ist, weil er nicht treu war, akendaki na esika ya tourment. ist er zu der Ort des Gewaltes gegangen. Ezalaki nano enfer te, Es war nicht die Hölle, mais ezalaki place ya pasi. aber es war ein Ort des Leidens. Sikoyo imagine enfer ekozala Und jetzt ndenge stell dir vor, nini. wie die Hölle dann sein wird. naye kolobela yo Ich möchte dir sagen, ke enfer ezali réel. dass es die Hölle wirklich gibt. Oyo homme riche alobela azalaki eplace homme riche azalaki Dort, wo sich der reiche Mann befand, ezalaki lieu de tourment, war der Ort des Unglücks. azalaki na souffrance Er hat gelitten. mpe abalolaki elonge, Und er hat sein Kind amonaki gerichtet. Lazare Und er sah Lazarus eplace ya Abraham bei Abraham na eplace ya kimia. in der Ort Ye des Ruhens. alingaki Lazare ayaka kosunga ye meme na mai, Er wollte, dass Lazarus uns hilft, und selbst nur mit Wasser. mais tomoni na makomi Aber wir sehen im Wort, ke Abraham ayebisaki homme dass riche Abraham zu dem reichen Mann gesagt hat, toza na wir séparation sind moko getrennt. ke tokoki kokoma te. Die Trennung zwischen uns ist so tief, dass wir nicht rüberreichen können. Donc Rüberkommen können. homme riche asukaki mayele, Und damit war der reiche Mann am Ende seiner Wege. ezalaki mpasi, Es war schwer. ezalaki mpasi epai ya homme Es riche. war sehr schwer, das Leiden war schwer für ihn. Mpasi ya homme riche Sein Leiden. esengaki aintercede a faveur bandeko na ye. Sein Leiden hat ihn dazu gebracht, dass er sich für seine Geschwister sorgte. Parce que Weil amonaki ignorance oyo bazalaki nango na ndako na bango. er sah die Unkenntnis, die sie in ihrem Haus hatten. Yango naye koloba na yo Deswegen möchte ich na dir pokwa na sagen, lelo in diesem ntango Mittag, mosusu yo mpo ozovive na ignorance oyo Vielleicht homme riche azalaki na yo. vielleicht lebst du in demselben Unwissen wie der reiche Mann. yebaki enfer ezali, Sei gewiss, dass es die Hölle gibt. nalingi te Ich möchte nicht, yo okende na place wana ndenge homme riche asetrouvaki. dass du dich in dem Ort befinden willst, wo sich der reiche Mann befand. Jésus alingi te, Jesus möchte nicht. yango atindeli yo Deswegen hat er dir jemand geschickt, ser zero eine Schwester 0, aya koloba na yo die zu dir sagen enfer soll, ezali réel, dass es die Hölle wirklich gibt. mais Aber grâce à Jésus Christ eza gratuit. die Gnade Jesu ist umsonst. Yango nalobi na yo Deswegen möchte ich dir sagen, lelo heute, soki oyoki liloba wenn oyo du das Wort hörst, sala examen de conscience, überdenke dein Leben, fongola motema na öffne yo, dein Herz, yesu kristo akota dass Jesus reinkommt in dein afin Herz, ke okoma moto na sembo. damit du ein treuer Mensch, gerechter Mensch bist. Soki kufa ekutani na yo lelo Wenn heute der Tod kommen würde in dein Leben, ozala okende place ya homme riche dass du te, nicht in dem Ort gehen willst, wo der reiche Mann mais ist, befand, okende eplace ya maboko ya père aber Abraham, dass du zu den Händen des Vater Abrahams gehst, eplace ya kimia, da des Ort des Ruhens, eplace ya kimia. dort wo es Ruhe gibt. Mpona nini Warum? souffrance ya enfer tokokompare yango te na lieu de trauma. Weil das Leiden in der Hölle können wir nicht mit dem Leiden im Ort des Unruhes vergleichen. Naza na livre moko natanga ya enfer Es gibt ein Buch, das ich über die Hölle gelesen habe, ya servante de Dieu Maria Beck américaine. von einer Schwester Maria Becker, einer Amerikanerin. Depuis natanga livre wana Seitdem ich das Buch gelesen habe, nazalaka na coma différent. das hat mich verändert.
na changea bomoi na ngai Es hat mein Leben verändert. parce que azwaki grâce. Also sie hat die Gnade Jésus erhalten. amema ye na Jesus enfer hat sie mit in die Hölle 300 et gebracht. quelques jours 300 Tagen. a visité ye enfer Sie hat die Hölle chaque besucht. jour. Jeden Tag. Soki otangi livre wana ezali na internet eza interprété na balangue nyonso. Soki otangi livre wana Gelesen hast, soki ochange te wenn du dich nicht veränderst danach, nayebi te weiß ich nicht. eza pasi Es ist schwer. yango naye koloba na yo nga koser zero Die Schwester Null, saisi occasion oyo avant ke kufa ekuta eya kokutama na yo bevor der Tod in dein Leben yamba kommt. Jésus Christ Nimm Jesus an comme Seigneur als deinen Herrn, comme sauveur deinen Retter na bomoi na yo in dein Leben an, afin que lobi ezala trop tard te damit es morgen nicht zu spät ist. tokozonga moke na chapitre 1 na verset Wir 28 gehen zurück zur Vers 29, na 28 ti 31 29 bis 31. elobi na biso boye Du sagst, da steht, wana homme riche asengaki père Abraham atinda Lazare akendeke évangéliser ndako na bango. der reiche Mann bat Abraham, dass er Lazarus zu seinem Haus schicken soll, zu seinen Brüdern. Père Lazare Und Vater Abraham alobaki hat Folgendes gesagt. eza na bato kuna Es gibt Menschen dort, baprofete baza kuna bayoka bango auf die sie hören können. lelo Heute, père Abraham Vater Abraham aza kotindela yo hat dir, atindeli yo ser zero hat die Schwester so ayebisa yo damit sie dir sagt, enfer ezali réel die Hölle gibt es wirklich. boyoka liloba na nzambe osala examen de Und conscience überdenk dein Leben obongwana und verändere es. soki te Wenn nicht, okokende na place oyo homme riche wirst du akendaki dich in einem Ort befinden, wo sich erreichen bandeko na yo deine Schwestern. bakokende na esika wana mpo soki yo obongwani Wenn du dich veränderst, okopanza liloba oyo wirst du das kati na Wort na verteilen libota in na deiner yo Familie. oza nao na temps Und du hast noch ya Zeit, koteya liloba oyo na das bomoi na yo Wort zu verkündigen in deinem Leben. ezala trop tard te Es soll nicht zu spät sein, neti homme riche wie bei diesem reichen azalaki Mann. na trop tard. Bei ihm war es zu spät. Question na ngai Meine Frage ist, susi ya homme riche die Sorge, die der reiche Mann hatte, etendaki bandeko na ye es war an seine Geschwistern gerichtet. toyebi te Wir wissen nicht. naza sire te Ich bin mir nicht sicher. mpo nani naza sire te Warum bin ich mir nicht sicher? homme riche savait bien sa maison Der reiche Mann wusste genau, wie seine Familie ist. yango alingaki ke mutu auta na bakufi vraiment akende koteya ndako na bango Deswegen wollte er, dass jemand aus dem Toten auferweckt und seine Familie den guten Nachricht überbringt. me esimbaki te Aber es hat nicht funktioniert. me na ntango oyo Zu dieser Zeit, oyo ya jésus christ azosala biso grâce mingi viele, seigneur azosala grâce Gott hat ihnen Gnade gegeben. baza kokufa Sie sterben, baza kozonga mpo batémoigne oyo bango bamoni was sie gesehen haben. yango wana Und deswegen saisi grâce oyo o ser zero aza koloba no na pokwa na lelo afin ke obongwana du dich veränderst. kotala nombre ya mbongo na Und yo schau te nicht das Geld, das du hast. kotala mbongo ya bombongo kotala ndenge ozali te Schau nicht, wie du bist. tala monene na nzambe Schau, so richte deinen Blick auf den Größe des Herrn. tala grâce ya jésus christ na ye mpo napesa yo témoignage oyo ngai na vivaki le semaine passée Letzte Woche. ezalaki mpasi mpe Es mawa war schlimm. nazwaki video moko Ich hatte ein Video erhalten moninga na ngai ya pari von atindelaki einer ngai Freundin aus Frankreich sur enlèvement über die Auferstehung, Entrückung. ser moko Diese Schwester, seigneur amonisaki ye sur l'enlèvement Gott hat ihr die Entrückung gezeigt. mais ser wana Aber diese Schwester, azalaki enlevé te sie wurde nicht mit entrückt. ezalaki mpasi Es war traurig. parce que seigneur alakisaki biloko ezalaki mpasi Weil Gott hat ihr Sachen gezeigt, die schlimm waren. natalaki video wana Ich habe das Video geschaut nayokaki mpasi na und motema na mein nga Herz, sie tat mir leid. mais Aber natiaki yango vraiment au cœur de tout mon cœur te ich habe es nicht ganz in meinem Herz gemacht. j'ai posé des Ich questions habe mir so Fragen gestellt. mais natiaki yango vraiment te comme nazalaki ndenge nazalaki kotia yango Aber ich habe nicht so viel drüber nachgedacht. mpo ngai moko mpe Weil ich selbst na 2018 2019, 18 18,
Seigneur, Der Herr amonisa inga enlèvement. hat mir die Entrückung gezeigt. Natikalaka enlèvement. Und ich bin Ba chrétien bakendaki. alle Christen sind gegangen. Nga natikalaka nalelaka nasezisaka nzete nalelaka na niveau oyo se moko yo koke kosipote te. Vorstellen, wie Mais na mbala oyo Seigneur alakisaki nga enlèvement na semaine passée letzte Woche, na réagiaki te ndenge na dass ich réagiaki. nicht reagiert habe wie sonst. Mais ntango Aber nalamukaki als ich aufgewacht bin, esalaki nga mpasi. tat es mir leid. Seigneur alakisaki nga enlèvement te comme cette sœur à vie. Gott hat mir die Entrückung nicht gezeigt wie diese Schwester von dem Video, Mais alakisaki nga na ndenge na ngai. aber er hat es auch mal für meine Art Na gezeigt. ndenge na nga mbala oyo ezalaki ndenge nini. Und meine Art war wie folgend. Nazalaki na mosala. Ich war bei der Arbeit, Naza kosala. ich habe gearbeitet, naza kosala na mbala moko natombolaki miso na likolo namonaki sini ya jésus und ich christ sah ein Zeichen Jesu. na likolo na mapata ayaki me ngai natremblaki te nalengaki te nazalaki concentré na mosala na ngai esalaki nga mpasi ntango nalamukaki Es tat mir weh, als ich aufgewacht bin. emonisamaki na ngai Es hat mir gezeigt, ke enlèvement dass die Entrückung, ederangeaki molimo na ngai dass te ich nicht meine Seele parce que behindert, nazalaki kosala weil ich gearbeitet habe. deuxième signe esalami na likolo Zweite Zeichen, eza ederange ngai te es hat mich nicht berührt. molimo na ngai ezalaki Meine derange Seele war te nicht berührt. alors troisième signe eyaki Dritte Zeichen, orie namona enlèvement anstatt dass ich die Entrückung sehe, pardon ntango namonaki de signe wana enlèvement als ich die zwei Zeichen von der Entrückung gesehen habe, Nalobaki. habe ich gesagt, oh seigneur aye der Herr ist gekommen. aleve bachrétien ebonga natikali Mit mir, ich bin geblieben, nalobaki boye ich habe das gesagt. mais nareagiaki de toute Aber mon ich feu te habe nicht reagiert. nalelaki te Ich habe nicht geweint. troisième signe namonaki neti écran moko monene écran wana nakoki koloba neti meuble ya 5 étage esalaki écran Das ein Schirm war. namoni image ya seigneur jésus christ nde basalaka ye na filme bien na video na bafoto totalaka Ich jésus habe christ ein Porträt von Jesus gesehen, das, was wir meistens in einem Video oder in den Bildern sehen. écran wana ebimisaki ngai elongo ya jésus Weil christ das Gesicht von Jesus war auf diesem Bildschirm. après Und danach écran ebungaki war dieser Bildschirm weg. liboko ya jésus christ Das sah esimbamaki ich in boye der Hand. liboko wana ezalaki boye na kati tro monene eplasi babetaki jésus Das christ war da, wo man sete in die Nägel durchgestochen hat. liboko wana ezalaki koya monene ezalaki koya monene monene na yango lidusu wana ya sete ezalaki kofongwama namonaki misisa namonaki mikuwa ezalaki koya monene ekomaki na écran mobimba na bi écran oyo neti immeuble ya 5e étage liboko ya jésus christ na banere nango na bamikuwa Man könnte auf diesem Bildschirm diese Hand sehen, die immer größer wurde, und man könnte alles von dem Hand sehen. nalengaki nabandaki kolela nalelaki nabaki seigneur nini seigneur alobi loboko oyo ezali grâce na nga nazali kolakisa na mokili esaisir pasi nini oyo nga namonaki na ekulusu oh seigneur ça me fait du mal esaki nga pasi seigneur liboko wana ndenge ezokoya monene lidusu ezali koya monene eyaki nga na molimo imagine monene ya lidusu wana Die Größe des Loches. nalelaki Ich habe geweint. nalelaki molimo na nzambe ezali koba kati na ngai pasi oyo nga namonaki mpo na mokili oyo yango naza kotarde Was ich dir zeige, das ist, was mich dazu aufhält. koya na koya mpo soki na ye naza komona nani te Ich weiß nicht, wen ich nakoleve na ntango oyo yango loboko oyo natindi yo zero olakisa mokili pasi nini oyo nga namonaki na ekulusu zeigt der Welt den Leid, den ich an der Kreuz gelitten habe.
bandeko na ngai, Meine Geschwister, mes frères, mes sœurs, j'avais mal au mon cœur, j'avais mal au mon cœur. Yango na ekoloba na yo, Jésus revient bientôt. Enfer est réel, aucun enfer te. zur Hölle, Soki ozagna nu kino lelo. wenn du bis heute noch da bist. Grâce na Jésus-Christ. Yango ezosala yo vivre. Saisir grâce oyo. Bongwana. Bongwana. Na pokwana lelo. Na ekoloba na yo. Ko bongwana. Kotala nga zero te. Kotala nga te na poso. In meiner Haut fahren. Kotala ngai te. Me saisir grâce oyo. Po oyo Yesu alobaki na ngai. Eza kosala nga pase. Eza kotuma te bomoi na nga. Eza kosala ngai. Natika Es nyonso. braucht nicht, dass ich alles verlasse. Nateya liloba na nzambe posa na ngai natika mosala Meine Arbeit verlasse. nateya liloba na nzambe afin ke bato babongwana me Aber nazo komitala ich schaue mich um. Seigneur Herr, mpo na nini warum? mpona nini na levema na mitungisamaki te Habe ich mich nicht gesorgt. mpo te Weil ngai naloba na nzambe naka te nyonso ya mokili naka te bomengo nyonso ya mokili me lola naka te yango te enlèvement naka te yango te me na moma wana in dem Moment enlèvement nakataki ederangeaki nga te me loboko namonaki etiaki nga kimia te das hat mich nicht losgelassen. mon frère Mein Bruder, ma sœur saisissez occasion oyo kotala bomengo na yo te kotala bavoiture na yo te tala jésus-christ na ekulusi auf dem Kreuz. tala jésus-christ na jésus-christ jésus-christ alingi yo alingi yo bongwana aza kosala grâce homme riche oyo Dieser reiche Mann, azwaki grâce oyo te bato bauta na enfer Leute von der Hölle baya kommen, koloba pardon bato bauta na kufa dass Leute von den Toten kommen, baya kolobela bango kommen nie erzählen. me lelo Aber heute bato ebele bazokouta na kufa bazokoya kotémoigne nicht verkündigen, koloba vérité ya jésus-christ jésus-christ amonte nga vision oyo ezali réel nazali kokosa te lüge nicht. nazwi bavision Ich mingi habe viele Visionen eplasi na nzambe me ya loboko oyo in dieser Hand ntango nyonso nazali kopense yango naza kozanga kimia habe ich keine Ruhe. naza kozanga kimia naye koloba na yo Ich möchte dir sagen, yoka liloba na nzambe sezise liloba oyo bongwana tala bomoi na yo soki nano oyamba ye sokiso te fukama elongo na ngai loba yesu kristo napesi yo bomoi na yo natiki nyonso oyo ngai nazali kosala was ich bis jetzt gemacht ya habe, mabe das schlecht war. limbisa ngai Gib mir. nazali moto ya mabe natiki bomoi na ngai epai na yo nandimi liloba oyo oyo serge waye koloba na ngai Sehr gut zu mir gesagt hat. témoignage oyo aye koloba na ngai nandimi yango grâce na yo ezali na oyo Ist in dem, oyo osalaki na ekulusu was du am Kreuz gemacht hast. yango eza koumisa biso kino lelo yango oyo nandimi kopesa bomoi na ngai epai na yo afenke nakoma mwana na nzambe Damit ich ein Kind Gottes werde. afenke Damit, soki lelo nakufi wenn ich heute sterbe, nakende na maboko ya père abraham zu den Händen Abrahams gehen kann. soki omiye nanu te Wenn du nicht vorher gekommen bist, nakende na lien de tourment te möchte ich nicht in dem Ort des Unruhes gehen. comme homme riche Wie dieser reiche Mann. na kombo na yesu Im kristo Namen Jesu. na kome amen Amen. sisi liloba oyo Ergreif dieses Wort. tala bomoi na yo Schau auf dein tala Leben. conscience na Schau yo auf dein Gewissen. bongwana maser mon frère Verändere dich, meine Schwester. tika mein Bruder. masumu Verlass die Sünde. tala bomoi na yo oza kotambola ndenge Wie nini verhältst du dich? oza kosatashe na nini Auf was verlangst du? Nach was ngai verlangst du? ngai nasatashe na mosala mingi Ich bin sehr verbunden mit meiner Arbeit. c'est nos révélations oyo seigneur m'a révélé Hat Gott mir gezeigt. nazalaki attaché mingi na mosala na Ich ngai sehr
von meiner Arbeit abhing. ezalaki na raté en Und das fer hat mich dazu gebracht, na dass ich die vision oyo Entrückung verpasst habe. tala na bomoi na yo Schau auf dein Leben. eloko nyonso attaché na Was yango ist das, woran ekoki du dich kosala selber yo verpasst? raté Das dich dazu bringen könnte, die Entrückung zu o verpassen. raté en fer o raté enlèvement pardon donc liloba naye koporte na yo Das lelo ist das Wort, das ich dir heute gebracht habe. nazobondela nzambe Ich würde den nabi Herrn, nzambe Herr, soki olingi natika mosala afeki nasatashe na elve na yo nyonso fais-moi grâce que le peuple de Dieu puisse saisir cet témoignage que j'ai donné afin que liloba oyo échange mitema ya bato na nkombo na yesu kristo soki nzambe abi na nga lelo Wenn der Herr heute sagt zu mir heute, nakata mosala lelo nalobi wi würde ich ja sagen, mpo te nalingi korate weil ich möchte die Entrückung nicht verpassen. nalingi kokende Ich möchte na mitgehen, jour ya wenn enlèvement es soweit ist. mpo te Weil après enlèvement nach der Entrückung seigneur m'a montré hat Gott mir gezeigt, ekozala makambo ya es pasi wird eine schlimme Zeit kommen. ekosalama Sachen werden passieren kati na mabele oyo in dieser Welt. alors Deswegen ngai naloba na nzambe habe ich zum Herrn nalingi gesagt, kovivre yango te ich möchte es nicht erleben. nalingi kovivre Ich yango möchte te es nicht erleben. nalingi mpe kozala fainéant Und te ich möchte auch nicht yango faul nazo sein. kosenga nzambe Deswegen frage ich, bitte ich den Herrn mokano na ye um seinen Willen esalama kati na in ngai meinem Leben, afin ke narate yango te damit ich es nicht, die Entrückung nicht verpasse. na nkombo na Im yesu Namen kristo Jesu. nasuki boye Das ist mein Ende. nzambe apambola Der Herr segne sein moto Volk. nyonso akoyamba liloba Jeden, der oyo diese Nachricht erhalten wird, apartage yango das verteilen na wird. bato oyo bazovivre na Und die ignorance Leute, die im Unwissen leben, bayeba dass sie wissen, tozovivre na ntango ya fin dass wir in letzter Zeit leben, que Jésus revient dass bientôt Jesus bald kommt. Jésus revient Jesus bientôt kommt bald. beaucoup de gens Viele Menschen baza komona enlèvement sehen die Entrückung. la prochaine vidéo Die nächste Video nakopesa témoignage comment na 2018 Seigneur m'a monté l'enlèvement werde ich ein Zeugnis darüber geben, wie der Herr mir die Entrückung gezeigt hat von 2018. amen Amen. asuki boye Das ist unser Ende.